Merci beaucoup abonné na biso nyonso. Ba utu bolinga remi ko vodo na musala sala ka balobi musala ndi. Hein, santé za bien te mettre aux aka ka obligé à kusala. Merci beaucoup na ba sponsor na ngai Maradona Miss, Motema na nous Miss. Merci beaucoup na ba tout trop soutenir remi ko vodo pour la Baimani mambo pesa makambozo wa makambo. Kola ba yawe mabanja kasona na Istanbul. Kola ba tutu bolinga karimi ko vodo na musala sala ka. Kande tu sala bio ngande musala. To sala ngo pona sentiment te to sala ngo te ke pona komila sate. Mais to sala ngande musala po bato balanda rabiso. Public ko landa rabiso ba mona musala nini tozo sala. Bomoni susu ko vodo tozo misuka na Diana. J'espère que to sala na Diana. To ye pona surprise ya mona ya anniversaire. Hein boyebi da ko vodo ko to wana za les ndenge na ye kota ba surprise de ndenge ya remi ko fodo kana to barate to zangi sarate ba champagne na bana awa ezali ba biloko ezali gâteau ya wana kuna ezali en tout cas to za pena awa pona ko sepesa mona Diana ha mona we tellement que bana batikali bazana ba mama na bango baza pena ba tonton na bango ba kofodo baza pena ba ndeko na bango en tout cas journée à moi lelo to mettre tika mo monter eta ke kofodo na moi part na ngana moi part oyo bato ba soutenir remi kofodo pe bazali to sombaki ba débuter ya champagne ya mwana sombaki ba biscuit ya mwana tosalaki ba gâteau na ba ndeko moni kuna ona tosala surprise ya mwana donc moni ki awa tozozela ba bibisela biso mwana tokende tosala surprise oyo en tout cas to bite surprise ba tobele hein ba fan nyonso ya Diana ba to bazaka na posa ko soutenir bana ya Diana ba tout bazana besoin moi 1 franc na bango en tout cas merci beaucoup na bandeko tout bengaki bomonaki bakotaki bino na groupe wana pona ko soutenir libota ya Diana, ça veut dire tant que libota, tout maman ya Diana zawana, tout bana ya Diana mibale bazawana, tout ça la rabo pour la soutenir. Tout ça la article ko batba mona bisoka tout ça là, et au moni na ba de zawana, to kuna be kaye nde likambwa kaye. Kaye nde likambwa kaye na nda biso. Kajawa. Aisha. Alobi toto lia na bana toto mela na bana ko ba mama na ye bazali ba papa na ye bazali ba biso ba kovodo tellement que to sala kina ba mama mais gâteau ya mwana cadeau pesa na la pete est-ce que ba bengi déjà ba déplacer été Ah, mais robe, on se dit. Est-ce que va déplacer déjà été? Est-ce que vous pouvez parler? Je sais pas comment vous pouvez bien sûr, on a vu ici. Il y a une mise à one. Il y a des gens qui ont mis un petit peu. Maman n'a pas été le nom de ce soir. Ah, on a vu ici permis déjà. Ah, ok. Donc, maman, le bar, ils ont dit ça en moi. Les amis de Diana Makile Koya Mounene et Kofimba parce que Diana Zaye Moutabatu. Ah oui. Surprise pour l'anniversaire à moi.
Allô? Bonsoir. Oui, non, madame. Éternel mon Dieu, merci. Merci pour cette rencontre, Seigneur Jésus. Merci parce que tu as voulu que nous soyons aussi ensemble, Seigneur Jésus. Yahweh, nul n'est impossible à toi. La rencontre au Seigneur, au lieu de Seigneur Jésus, parce que tu es Dieu, tu es éternel, mon Dieu, Emmanuel, tu es le début et la fin de toutes choses, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen. Voilà. Merci beaucoup, Yalili. Maman, tu es déjà tout la maman. On a expliqué ce qu'il y a Lili. Balobi, Namokili, Moutata Zalaki, Ataki, Azanga Aboula Mouté. Biso toza ba camarade ya Diana et kokende ya Diana tomona ki ke bakebele so ba kufi dire bakendaka pe histoire wana esili na mbele ndena likanisi eyaki na biso oyo kaka tolobi te ninga so akokende te parce que aste biso bana à chaque fois soki mwa likambo moko eza ata toza na mwa ya mingi te tosalaka toujours geste oyo toyebi andai kosalaka mpona bana na ye soki anniversaire andai kosepelisa bana soki rentrée scolaire andaki kosalaka toujours ndenge mama nyonso asalaka yango tokanisaki likanisi wana tosalaki groupe moko les amis de Diana Makila ya WhatsApp na groupe wana tant toyaka première fois na décembre awa comme il ezalaki moins médiatisé comme peut-être na moi quelques personnes oyo baza libanda basepelaki bakota na groupe wana etango bakoti nde ntango toyoki anniversaire ya mwana Bibi Tuseku asulevaki pe alobi te en tout cas toza na posa vraiment tomona quand même
esengo ya berli tokende bokende bosikita descente bosala ne fils que quelque chose comme tozala mwa nde balobaka mosapi mosola elongi te totiaka mwa monta na biso moko ya moke biso nyonso na moke moke na biso wana nde tozosala ne fils que po tokomi nanu te mais tozosala kaka baeffort de façon que to apporte toujours joie na kati ya bana yango wana omoni tobani te lokola eza anniversaire ya berli seke iso tokita mpe atolia gato na ye tosepelisa ye nyonso eleka malamu yango omoni présence na biso emonani esika oyo donc en fait c'est ça eza juste groupe moko kaka tosepela tosala ngo kaka mpona diana donc yango wana présence na biso na esika oyo eza jour ya esengo eza jour ya esengo ya lili nzambe nalobaka kaka nzambe ayebi kimia wana na biso moko ebe tokozongela nzambe esapesa biso yango e groupe oyo toyebake lokola eza groupe ya kosoutenir bana ya mowei nzambe otika ngo te toyebike lelo obi groupe oyo tokoma monene courage yaya on est toujours ensemble yo oza ya biso ndenge tozalaki na diana nde tozala nde tozala na bibishi ndenge donc toza famille so ezali famille te mbe tooya te eloko oyo tozoyaka kaka seke awa nde epa na biso tolia fufu awa tolala bapongi awa donc yango moni présence na biso toza ebele groupe oyo eza bato baza ebele me mingi baza libanda biso baoyo toye korepresente juste bandeko oyo mpe bazocontribue na œuvre oyo baza libanda donc na profite kopesa mpe mes sincères condoléances na moko na biso nana pita akufeli mama na ye nana akufeli mama na ye akufika lelo mes condoléances vraiment la famille pita wana nyonso baninga ya diana oyo bazalaki na ye depuis na kinshasa bake bapoto babibishi toseku bamama koko bisosi toza vraiment ebele bamama adele bapapa jean olela donc mama ani bavalérie balisette donc toza vraiment ebele na ndenge nzambe azosungela biso soki tozosala eloko oyo omona mwa caméra ezala juste mpo bandeko na biso baza libanda po toza na bango na kati ya groupe ezaka moyen moko tokoki kolakisa bango botala eloko oyo totiaki mwa instant na bino botala eloko na bato bamisu mpe bayebaka mpe bayebi te ndenge tozalaka toa liboso nde toyaki bato mosusu babengaki ndenge bakotaki bamona toka liboso nde toyaki balokaki mpasi babia bokotisa biso vraimen tobakisama na lisanga parce que tobandaki kolinga diana mingi parce que mwana bino azalaki aimé comme azalaki aimé toboyaki misala na ya bolingo ekeleka libela bongo esila donc toyebi ke na molimo mosantu na nzambe elongo na biso tokoavance eloko ekoyaka monene sango les amis de diana makila etika libela yango wana kaka mwa likambo na koko ekoloba nayebi bandeko mosusu baza na mwa ya kobakisa avo bakotisa biso berli toyembela ye toyebi ke tobai tosala surprise ayeba na ye te donc tosignale déjà elvi toyese kimisa ye déjà mimisa ye ya koloba mingi eza nango te tokomisika na nzambe mpona circonstance oyo mais tozopesa mpe kaka merci na bandeko na biso oyo baza libanda oyo bazwaki mwa ta ya kopesa mwa ba-1 franc na bango oyo balobi moto apesaka orphelin adefisaka nzambe donc c'est ça eloko tonia tolobaka yango wana merci mingi nzambe amona bino apambola bino azongisa ya mingi na oyo bobimisa ya moke frère papi frère chabani nzambe amona yo mpenza azongisa bo ebele oloba mingi eza se oyo amarabe déjà basi balobi donc biso tobaki tobandoloba mingi te toba acte kaka oyo tobandopose nde ebandolakisaka bolingo na biso envers diana malgré to aza esu na biso te mais toyebi ke atikeli biso bana donc tolingi bana na bazala lese bayebi ke mama biologique na bango aza te bamama mpe oyo bazalaki na mama na bango bazali donc parce que
tozoyebake ye moko soki azalaki peut-être ele mosusu elingi eza ndenge mosusu donc yango tolingi te mwana alobake na sa motema so mama azalaki elingi eza ndenge mosusu mais lokola biso tozali bamama na ye donc tozosala mpe kaka parce que place mpe diana azali donc vraiment azala na esango malgré tout toyebaka te bawei place bakendaka donc mais toyebi ke eloko déjà tosali eza vraiment monene donc merci beaucoup. Je remercie Nzambe pour une année de plus à moi à Bicho. 9 ans c'est beaucoup. Donc la lisanga au Bicho to ya maman na ye ba o be basala na maman na ye bazaka bato théâtre te mais bato mosusu baza libanda baza na professeur ya théâtre te neti ngai nasala na théâtre te mais nakota lisanga o parce que nazalaka na Diana azalaka donc sœur na nga vraiment. Donc, j'ai vraiment sœur nanga. Alors, on a qui tout s'épelisa ye, tout s'épelisa na eloko o moi eza lango mingi mais to sali moi geste o ko to ebike ndiko na biso atikela biso mwana yango to sali moi geste ona bato baza banda mboka. Ba o ko tele biso ndeko pa ngaloba nwanti ngaloba kama liloba moko normalement mwela okota déjà yani aloba nsima au risque etant azokota maloba ne ekata image ekende vous nayebi to mondeni Je remercie l'union sur le contribuable pour la journée. Merci vraiment pour la journée. Et je sais la vie bien. Et ça la vie bien. Malgré ma vie, c'est normal. C'est normal. Tant que on a dit ça, on a mouillé. C'est normal. Merci beaucoup. Et bah écoute. Quand PC de avant, ici là tu. Bobine na la porte. Ah musique tu. Et bah sur la banque oui. Allez on souffle. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Berly. Joyeux anniversaire. Motama et l'amour. Motama et l'amour. Motama et l'amour, Berly. Motama et l'amour. Ah bon. Joyeux anniversaire à toi, mon amour. Quel petit bonheur. Quel petit bonheur, bébé. Profite bien de ton jour, hein. Wow. Aujourd'hui, c'est ton jour, bébé Berly. Happy birthday. Hein? Enjoy your day. God bless you. Venez partager les gâteaux avec bébé Berly. Ouais. Mieux vaut passer fête, hein? Ok. Ouh. On est là, les amis de Diana Makila. Oh. Vas-y. Tu vas couper. Tu enlèves les bouches là. Coupé. Ok. Wow. Tu allais prendre un côté les 9. Attention. Il faut l'aider hein. Il faut l'aider vraiment surtout. Attention. Prends l'assiette. Ok. Donne à Lisa. Berly. Toi, tu partages pour tout le monde. Ok? Oui, non. Non, on n'est pas là. Il était sorti avec son papa.
Non, raté. Vas-y. Je donne aussi à Mémé. Cadeau aussi, Mémé. Allez, gâteau, va gâteau. Ouais, notre bébé Berly. Ça pour na yeke. Merci. Ke ye mo fa kata ye mo ya olia. Ok. D'accord, Lisa. Ya weli na yeka. Oh na linga kote wana sombeli bino. Kasi. Abo ga so mwana. Bon, oui, cadeau na nga ngo ya bébé. Cadeau musu ya ngo ya. Pesa nga carton na ngai. Wow. Cadeau de tonton Rémi. Yango bébé. La cadeau na yo Voilà cadeau à Rémi. Il y a champagne pe de na fongoli. Voilà, vraiment. Félicitations à Rémi. C'est tout le monde qui a eu les gâteaux, hein. D'accord, Ange ali à gâteau makasa ko 600. Les cadeaux de Berly encore. Oh! T'as des jolies robes. De la part de toute maman. Hein? Donne la elle, je tiens pour toi. Ouais, ya bunanga. Tete mai ba mikolo bazala na champagne na mikolo. Ya kwa za mwana muke nde to sombeli champagne na mwana muke. Na sombeli pe. Berly, maintenant tout le monde a eu les gâteaux, non? Maintenant toi-même tu prends quoi? Le champagne, toi-même tu mets dans le verre. Un peu, tu sers tout le monde. Hein? Tu es fatigué? La maman ba ya gâteau na elengi tu boy. Anniversaire moi. Elisa dia na makasi. Allez, gâteau, ma face. Yo solo, hein? Oh là là. La deuil non, ah ouais. Ils ont pris elle passe à Berly. Elle passe à Berly. Il n'est pas dans le coup, là, il n'est pas beaucoup. Mais bon appétit. Merci beaucoup. Merci pour Mémé, tu mets pour tout le monde. Dans la maman, à Mémé. Beni tebe Ange, c'est bébé na kanga bien photo. Eh mwana, aza mema ye na kanga bien. Aboko servir yango. Ya ndamu na. O bene na manœuvre. Ah, Francis, les fobas. Les fobas, on raté. Ah, papa Jean est là. Oh, il raté. Eh, maman Adèle. Oh, il raté. Coco Bissosi. Oh, il raté. Eh, Valéro raté.
Lisette, au raté. Nana Pete, en tout cas, mes condoléances, au raté. C'est faux, au raté. Aïssa, les autres, ça Sephora au raté. Sephora raté. Raté. Voilà son cadeau. Et là, chapeau à robe, là, voilà. Un dernier. De mon côté. Oh, il y a quand même pardon. Berli, banda boto cabo. Mana chata na commune ya Makala na ville de Lungu et basi community baninga là et ça ça m'a passé mon accueil ni na biso comédienne a biso mais la fils de mère Bobo zela ende na olela bino. Oh betolia on a là-bas. Nzoto ya baninga na ebaki baninga na bomibale. Voilà pourquoi le anniversaire ya Sephora mona suka oyo ya Makila. Ce soit allié c'est sopangai. Voilà pourquoi Baotonga baotonga da c'est parce que moi on a Sephora. Sephora wa ya yebaki te. Berli. Hey. Oh batata nde nino ayebi koma mwana te. Sophie Mina. Sophie nga penda na samino. Moyen. Sophie nga. Berlin vraiment. Oh tata nde nini Sophie. Sophie nga kofodo Sophie nga wapi. En tout cas anniversaire de l'équito comme moi c'est une salle de surprise. Vraiment dans mon équipe presse à Kofodo. Il y a toujours pembeni ya battre comédien parce que il y a la famille. On va le voir bien qui on va la famille. La plus vraiment ils ont la bongo. Ambiance totale hein. Photo na moni Mémé Pazana, Kabola, Gato na biso. Maman Makila, awa tozali, ye yo kusana, Mémé azo mela, aza kulia gato kama elengia. Maman, tout le monde vraiment journal lelo, oyeba ke bato ba lelo. C'est surprise. Ça c'est une surprise. Oh, la commission Zambe Makasi. Merci. Pour les abaninga Makila, dans le poteau, on va l'artiste ne meurt jamais, mais vit par ses œuvres. Mais si tout ce monde qui Makila, malgré la coupe, mais Azali pour faire 4 baninga. Voilà pourquoi bailler au sangisa. Sangisi moi, il y a Moussa Basalaka. Na bandeko mususu baza na poto na bandeko mususu loka moninga na biso on fait na soko vodo ye pa kota makambango ye pe ayaki pour baye pour na lelo ba se ensemble na mwana kaza pe na ba mama kaza pe na ba papa c'est pourquoi le toyaki en tout cas merci beaucoup na Keya maman Kambangolo bezali c'est peli makas. Vraiment, vous avez édition à maman. Mais quand tout ça, on a pas volé les amis de Diana, mais il a donc bébé na biso ndenge abotami boazo ya no bébé ça oloba nini ye loko alobaka merci na bamama na bapapa na ye baso bébé est-ce que tu peux dire quelque chose? Tu peux dire quelque chose alors? Je remercie toutes les mamans de m'avoir fait cette surprise. Aujourd'hui, vraiment, je suis très heureuse de la remercier de tout mon cœur. Quand on moni bato à côté de le pan brusque, vous voyez bien que bateau va royal.
c'est vraiment une surprise. Hein? C'est vraiment une surprise. On n'a pas rabanné à Diana. Oui. Elle a une surprise. Ça me surprend. Ça me surprend. Ok, en tout cas, et le bon m'a rappelé mingia que bah tu comédien ceux qui moninga ba kufi basundolaka même tout le monde a Diana tu éviter avant que ya Diana kufa baba meko ya na lopango pe awa mingi to koma ko to moni c'est comme si quand loin quand ngamba bango ka toujours. Non, le problème c'est quoi? Diana na baningani bango fanda bien. Fanda bien na bango. Oui. C'est ça. Mais tout le monde qui vous les quand ça finit. Mais je vois ça. akanisi beleti nde toyaka kosala desordre totali bamakelele bakinisaka ngai ya lili ya moko nao ndenge ye moko banda obenga ngai ntango namoni bango namoni ye mbala moko ntango namoni bango namoni ye mbala moko esalina bien vraiment ezalaka esengo makasi ya komona bandeko oyo bozalaki mosala na bango atari lelo oyo ndeko na biso akufatika biso me bango bazoyaka awa nayebi te initiative oyo funa ya mpe na katikati ya babinga basi oyo neso baosalanga ni lelo Elisa buteka siko osilisi masango esi nango biso tomela te ako bato bamelaka mi bazawa Elisa nga kutu na obela me ngai azobela bien profondo parce que namoni amelaka bakelaka tobi yaou nga aza yaou mpe na wana mpo na bakisi organisation mise en délit. Bon, initiative oyo ebanda lokola maseki nde balobaka kaka maseki tokolobango lelo parce que bato baomona biso na les amis de Diana Makila mais baocomprendre initiative oyo ebanda ndenge nino mpe ntango toperdaki copine na biso oyo tozali kolia tobandaki komela na ye to toperdre ye tozalaka jour mosusu na réunion mpa ya major epa major tisadidi wana avant tobimisa ebembe bandeko mosusu bazwaki likanisi babike te biso koma bacamarade ya Diana tolatisa Diana en tout cas biso fu tolatisa Diana boyeboye Niki Lopez aza parmi bato basoulevaki likambo ya kolatisa Diana tant tosala débat entre nous navandi mpe na mopanzi na signale Lisa, moi je trouve que pour là ça Diana ça qui est nyonso to ko sala Diana vraiment a au monde en souté parce que to là ça Diana te Diana on l'attaque ma pantérie mais je préfère mieux tout ça là groupe mon WhatsApp après ma enterrement après ma kamlenge ko kende parce que to yebi ndenge muninga na biso azaki na bana na ye biso sikoyo ata tokozwa relève à 100% te mais na mukie oyo tokoki kobanda kotia mbongo tokoki kolatisa Diana tokoki mpe kosalisa yango na place kolatisa Diana tokoki kosali bana mwa eloko moko ya bien balobi moto oyo apesaka baorphelin amobisaka Nzambe na place tosala eloko moko oyo ekokendela yango libela mais pourvu tosala groupe moko ya WhatsApp ntango napesi ide nizakamaki angide wana opesi eza bien ntango nabengi Niki tobengi bacristel baninga nyonso na baoyo ya Diana basalaka théâtre te parce que ça groupe va comédien te kutu na kati wa comédien baza mingi te tant que Christelle aza comédien te préféré toza ebele ba Francine ba Bibiche Moke donc en tout cas toza ebele tant que limisi likanisi wana tokomisi kotunana Lisa to yo badozanga Diana camarade ya Diana nini yo yebaki nayebaki Samira nayebaki intel Niki camarade nini yo yebaki nayebaki intel c'est par là Niki asaki démarche ya koluka ba numéro mosusu nga naluki ba numéro mosusu Christelle aluki mosusu et Lisa aluki ndenge tolukaki biso tozala ba Marina Lamba na kati ya groupe wana donc ndenge tolukaki et tant tosangani
malgré ebele baza awa na biso te baza libanda badibish tosefu banana pita mpo nyonso toyebaki na Diana nde tosalaki groupe wana ntango tosali groupe e tomoni ke ndenge tozosolola na groupe tokoki kobanda kotya moke moke toza nango mpe te mais bolingo nde soki ezali na volonté boya po esala mo eloko moko ya bien banda kosala groupe je pense que oyo ezali première action non oyo eza peut-être deuxième descente oyo tokiti awa toya kotala bana juste kofete na bana na biso bona décembre toya kofete na bana na biso etango tosalaki mois première wana nde mokolo na comprendre ke Diana Makila aza aimé na niveau moko donc alingamaki ya kosakana te e bato baderangeaki kovodor pour intégrer bakotana kati ya groupe parce que babandaki kolinga Diana azali star na bango bato wana nyonso comme topesali bacontact bakomai mpe kobenga neti bapapa Jean Olela azalaki fanatique ya Diana bamama Koko Bisosi baza vraiment ebele bapapa papi donc pour ne pas tout citer tout le monde baza vraiment ebele nde bakomai kobenga biso bointegre biso na groupe bointegre biso na groupe nde tokotia bango na groupe nde tokomi kosola baprojet Diana eza ebele Lisa je pense que ayi tout le monde bien qui est projet eza ebele likolo quand même ya nini oyo moi c'est une fois maman ezali likolo peut-être voilà toza bamama bayebi bango mone bazaka na batante kosola mopesaka moyeme soki kaka eza ke problème ezali osignale kaka na privé et puis naopesa contribution nanga donc eza kaka te moto aza oblige kaka te ya kokota whatsapp ndeti na groupe oyo naoki koprofite kolobaki Belgique kandi mpe aza parmi bato oyo asaloba nanga ke à chaque fois soki toza na nini na action soutenir et bakata ba couleur yoko tozana na groupe mais bandeko bayebi to poster sur kopesa courage akufelaki petit frère nae ba assassinaki ye plaza na kati ya groupe les amis de Diana Makila donc ceux qui ezaki kazana on a reporté mais les passé longo la biso parce que là au moins comment ba Césali non quand nde tolobi ndeka tolobi bongo donc oyo aza na besoin akota mpe akokota nde na groupe te mais soki ayebi par exemple numéro aza numéro ya Niki basolana na Niki Ange ngai Christelle soki mpe ekomi na eloko moko toza na besoin tosala akoki mpe tokokomele mpe na privé et puis Niki nango tolobi déjà presque est-ce que eza likambo mpo koloba po biso tolobi te Niki eza likambo talobi déjà bayalili balobi bato nyonso balobi liza lobi kovoi lobi Christelle mpo alobaki ozomona ndeka wana moyoki balobi oyo aza na mposa kokota mpo soutenir bana naza na banimero ebele ya bato awa nde balobaki te soki neti bokende osali biso signe nasala signe eza na bato misusu nano baréagir te mais deux personnes babengaki nga frère Jean déjà atindaki ya ye papa Chabani mpe nazozwa ya ye donc nzambe apambola bango mpo bango mibale déjà comme Dorsis na biso ezaka Christelle Christelle enveloppe angwana Christelle amoni bapeshe responsabilité enveloppe donc sala mosala na oh bamama elengi boye na bapapa elengi biso en tant que bamama ya Berli epi ya Evine toyaki kosepesa mwana na biso na anniversaire na ye oyo akoti 9 ans toye na gâteau toye na bajus tomeli mais toye mpe na barobe tokotika mwana na biso bongo te topesi mwa quelque chose ye moko akokende na mama kubukine mama Lili akosomba poupe ya monene na gu na ye donc tokoka kosomba te peut-être alinga ya moke ya Barbie ou bien ya ndeni yango tobaki topesa mwa quelque chose oyo mpona esunga asomba bajue na ye Berlin oyo alingaka miliki mingi regarde comme ça Viens la prière, hein?
Oncle Boni. Allô? Bonsoir. Oui, non, madame. Éternel mon Dieu, merci. Merci pour cette rencontre, Seigneur Jésus. Merci parce que tu as voulu que nous soyons aussi ensemble, Seigneur Jésus. Yahweh, nul n'est impossible. La rencontre au Seigneur, au lieu de Seigneur Jésus, parce que tu es Dieu, tu es Dieu éternel, mon Dieu Emmanuel, tu es le début et la fin de toutes choses, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci beaucoup, Yalili. Maman, tu es déjà tokutana la maman. Tozaki na on a expliqué ce qu'il y a Lili. Balobi na mokili mutata zalaki ataki azanga abola mote. Biso toza ba camarade ya Diana et kokende ya Diana tomonaki ke bakebele so bakufi dire bakendaka pe histoire wana esili na ngoli. Nena likanisi eyaki na biso oyo kaka tolobi te ninga so akokende parce que aste biso bana. À chaque fois soki mwa likambo moko eza ata toza na moya mingi te tosalaka toujours geste oyo toyebi adai kosalaka mpona bana na ye. Soki anniversaire andai kosepelisa bana, soki rentrée scolaire andaki kosalaka toujours ndenge mama nyonso asalaka yango tokanisaki likanisi wana. Tosalaki groupe moko les amis de Diana Makila ya WhatsApp. Na groupe wana tant toyaka première fois na décembre awa comme il a qui moins médiatisé comme peut-être à moi quelques personnes au bazar de banda batekela ete bakota na groupe wana etango bakoti nde ntango toyoki anniversaire ya mwana bibiche toseku asulevaki mpe alobi te en tout cas toza na posa vraiment tomona quand même esengo ya berli tokende bokende bosikita descente bosala ne fils que quelque chose comme tozala mwa nde balobaka mosaki mosola elongi te totyaka mwa monta na biso moko ya moke biso nyonso na moke na biso wana nde tozosala ne fils que po tokomi nanu te mais tozosala kaka baeffort de façon ke to apporte toujours joie na kati ya bana yango wana omoni tobaki te lokola eza anniversaire ya berli seke biso tokita mpe atolia gato na ye tosepelisa ye nyonso eleka malamu yango moni présence na biso emonani esika oyo donc en fait c'est ça eza juste groupe moko kaka tosepela tosala ngo kaka mpona Diana donc yango wana présence na biso na esika oyo eza jour ya esengo ya lili nzambe nalobaka kaka nzambe ayebi kimia wana na biso moko ebe tokozonde nzambe esapesa biso yango e groupe oyo toyebake lokola eza groupe ya kosoutenir bana ya mowei nzambe otika mote toyebike lelo obi groupe oyo tokoma monene courage yaya on est toujours ensemble yo oza ya biso ndenge tozalaki na Diana nde tozala nde tozala na bibiche ndenge donc toza famille so eza famille te me toya te eloko oyo tozoyaka kaka seke awa nde epa na biso
tolia fufu awa tolala bapongi awa donc yango moni présence na biso toza ebele groupe oyo eza bato baza ebele mais mingi baza libanda biso baoyo toye korepresente juste bandeko oyo mpe bazocontribue na œuvre oyo baza libanda donc na profite kopesa mpe mes sincères condoléances na moko na biso Nana Pita akufeli mama na ye Nana akufeli mama na ye akufika lelo mes condoléances vraiment la famille Pita voilà nyonso baninga ya Diana oyo bazalaki na ye depuis na Kinshasa bake bapoto babibiche toseku bamama poko bisosi toza vraiment ebele bamama Adèle bapapa Jean Olela donc mama Annie bavalérie balisette donc toza vraiment ebele na ndenge nzambe azosungela biso soki tozosala eloko oyo omona mwa caméra ezala juste mpo bandeko na biso baza libanda po toza na bango na kati ya groupe ezaka moyen moko tokoki kolakisa bango botala eloko oyo totiaki mwa instant na bino na bato bamisu mpe bayebaka mpe bayebi te ndenge tozalaka toa liboso nde toyaki bato mosusu babengaki ndenge bakotaki liboso nde toyaki balokaki mpasi babia bokotisa biso vraimen tobangisama na lisanga parce que tobandaki kolinga Diana mingi parce que mwana bino azalaki aimé comme azalaki aimé toboyaki misala na ya bolingo ekeleka libela bongo esila donc toyebi ke na molimo mosantu na nzambe elongo na biso tokoavance eloko ekoyaka monene sango les amis de Diana Makila etika libela yango wana kaka mwa likambo na koka ekoloba nayebi bandeko mosusu baza na mwa ya kobakisa avo bakotela biso berli toyembela ye toyebi ke tobai tosala surprise ayeba na ye te donc tosignale déjà elvi toyese kimisa ye déjà mimisa ye ya koloba mingi eza nango te tokomisika na nzambe mpona circonstance oyo mais tozopesa mpe kaka merci na bandeko na biso oyo baza libanda oyo bazwaki mwa ta ya kopesa mwa ba 1 franc na bango oyo balobi moto apesaka orphelin adefisaka nzambe donc c'est ça eloko tolinga tolobaka yango wana merci mingi nzambe amona bino apambola bino azongisa ya mingi na oyo bobimisa ya moke frère papi frère chabani nzambe amona yo mpenza azongisa be ebele oloba mingi eza se oyo amarabe déjà basi balobi donc biso tobaki tobandoloba mingi te toba baacte kaka oyo tobandopose nde ebandolakisaka bolingo na biso envers Diana malgré to aza esu na biso te mais toyebi ke atikeli biso bana donc tolingi bana na bazala l'aise bayebi ke mama biologique na bango aza te me bamama mpe oyo bazalaki na mama na bango bazali donc parce que tozoyebake ye moko soki azalaki peut-être ala misusu elinga eza ndenge mosusu donc yango tolingi te mwana alobake na sa motema so mama azalaki elinga eza ndenge mosusu mais lokola biso tozali bamama na ye donc tozosala mpe kaka parce que place mpe Diana azali donc vraiment azala na esango malgré tout toyebaka te bawei place bakendaka donc mais toyebi ke eloko déjà tosali eza vraiment monene donc merci beaucoup. Je remercie Nzambe pour la une année de plus à moi à biso. 9 ans c'est beaucoup. Donc la lisanga au biso to ya mama na ye ba obe basala na mama na ye bazaka bata théâtre te mais batu susu baza libanda baza na professeur ya théâtre te ndeti ngai nasala na théâtre te mais na kota lisanga o parce que nazalaka na Diana nazalaka donc sœur na nga vraiment donc azalaki vraiment sœur na nga alors na Bien la prière, hein? C'est ça. Allez, c'est ça.
Oncle Boni. Allô? Bonsoir. Oui, non, madame. Éternel mon Dieu, merci. Merci pour cette rencontre, Seigneur Jésus. Merci parce que tu as voulu que nous soyons aussi ensemble, Seigneur Jésus. Yahweh, nul n'est impossible. La rencontre au Seigneur, Seigneur, je suis responsable pour parce que tu es Dieu, tu es éternel, mon Dieu, Emmanuel, tu es le début et la fin de toutes choses, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci beaucoup, Yalili. Maman, tu es déjà là, maman. On a expliqué ce qu'il y a Lili. Balobi, Namokili, Moutata Zalaki, Atakei, Azanga Aboula Mouté. Biso toza ba camarade ya Diana et kokende ya Diana to mona ki ke bakendele so ba confirmer ba kendaka pe histoire wana esili na mori. Nena likanisi eyaki na biso oyo kaka tolobi te ninga so akokende te parce que ate biso bana. À chaque fois soki mwa likambo moko eza ata toza na mwa ya mingi te tosalaka toujours geste oyo toyebi adai kosalaka mpona bana na ye. Soki anniversaire andai kosepelisa bana, soki rentrée scolaire andaki kosalaka toujours ndenge mama nyonso asalaka yango tokanisaki likanisi wana tosalaki groupe moko les amis de Diana Makila ya WhatsApp. Na groupe wana tant toyaka première fois na décembre awa comme il y a qui moins médiatisé comme peut-être à moi quelques personnes au bazar de banda batekelaki bakota na groupe wana etango bakoti nde ntango toyoki anniversaire ya mwana bibiche toseku asulevaki mpe alobi te en tout cas toza na posa vraiment tomona quand même esengo ya berli tokende bokende bosikita descente bosala ne fils que quelque chose comme tozala mwa nde balobaka mosaki mosi tolaka elongi te totyaka mwa monta na biso moko ya moke biso nyonso na moke moke na biso wana nde tozosala nefiske po tokomi nanu te me tozosala kaka baeffort de façon ke to apporte toujours joie na kati ya bana yango wana omoni tobaki te lokola eza anniversaire ya berli seke biso tokita to ya tolia gato na ye tosepelisa ye nyonso eleka malamu yango omoni présence na biso emonani esika oyo. Donc en fait c'est ça, c'est juste groupe moko kaka tosepela tosala moko mpona Diana. Donc yango wana présence na biso na esika oyo eza jour ya esengo, eza jour ya esengo ya lili nzambe nalobaka ke nzambe ayebi kimia wana na biso moko ebe tokozonde nzambe esapesa biso yango et groupe toyebake lokola eza groupe ya kosoutenir bana ya mowei nzambe atika ngo te toyebi ke lelo groupe oyo ekokoma monene courage yaya on est toujours ensemble yo oza ya biso ndenge tozalaki na Diana nde tozala nde tozala na Bibiche ndenge donc toza famille so eza famille te me toya te eloko oyo tozoyaka kaka seke awa nde epa na biso tolia fufu awa tolala bapongi awa donc yango moni présence na biso toza ebele groupe oyo eza bato baza ebele me mingi baza libanda biso baoyo toye korepresente juste bandeko oyo mpe bazocontribue na œuvre oyo baza libanda. Donc na profité kopesa mpe mes sincères condoléances na moko na biso nana pita akufeli mama na ye nana akufeli mama na ye akufika lelo
mes condoléances vraiment la famille Pita. Voilà nyonso baninga ya Diana o bazaki na depuis na Kinshasa baki ba poto ba bibi Tuseku ba maman Poko Bisosi toza vraiment aimé ba maman Adèle ba papa Jean Lela donc maman Annie ba Valérie ba Lisette donc toza vraiment aimé na ndenge nzamba zo sungela biso soki tozosala eloko oyo komona mwa caméra ezala juste mpo bandeko na biso baza libanda po tozala bango na kati ya groupe ezaka moyen moko tokoki kolakisa bango botala eloko oyo totyaki mwa instant na bino botala eloko na bato bamisu mpe bayebaka mpe bayibi te ndenge tozalaka toa liboso nde toyaki bato mosusu babengaki ndenge bakotaki bamona toka liboso nde toyaki balokaki mpasi babia bokotisa biso vraimen tobakisama na lisanga parce que tobandaki kolinga Diana mingi parce que mwana bino azalaki aimé comme azalaki aimé toboyaki misala na ya bolingo ekeleka libela bongo esila donc toyebi ke na molimo mosantu na nzambe elongo na biso tokoavance eloko ekoyaka monene sango les amis de Diana Makila et tika libela yango wana kaka mwa likambo na koka ekoloba nayebi bandeko mosusu baza na mwa ya kobakisa avo bakotisa biso berli toyembela ye toyebi ke tobai tosala surprise ayeba na ye te donc tosignale déjà elvi toyese kimisa ye déjà mimisa ye ya koloba mingi eza nango te tokomisika na nzambe mpona circonstance oyo mais tozopesa mpe kaka merci na bandeko na biso oyo baza libanda oyo bazwaki mwa ta ya kopesa mwa ba 1 franc na bango oyo balobi moto apesaka orphelin adefisaka nzambe donc c'est ça eloko tolinga tolobaka yango wana merci mingi nzambe amona bino apambola bino azongisa ya mingi na oyo bobimisa ya moke frère papi frère Chabani nzambe amona yo mpenza azongisa be ebele oloba mingi eza te oyo amarade déjà baleki basi balobi donc biso tobaki tobandoloba mingi te toba acte kaka oyo tobandopose nde ebandolakisaka bolingo na biso envers Diana malgré toaza esu na biso te mais toyebi ke atikeli biso bana donc tolingi bana na bazala à l'aise bayebi ke mama biologique na bango aza te mais bamama mpe oyo bazalaki na mama na bango bazali donc parce que tozoyebake ye moko soki azalaki peut-être ala misusu elinga eza ndenge mosusu donc yango tolingi te mwana alobake na sa motema so mama azalaki elinga eza ndenge mosusu mais lokola biso tozali bamama na ye donc tozosala mpe kaka parce que place mpe Diana azali donc vraiment azala na esango malgré tout toyebaka te bawei place bakendaka donc mais toyebi ke eloko déjà tosali eza vraiment monene donc merci beaucoup je remercie Nzambe mpona une année de plus ya mwana na biso 9 ans c'est beaucoup donc na lisanga oyo biso tosali ya mama na ye baoyo mpe basala na mama na ye bazaka bato ya théâtre te mais bato mosusu baza libanda baza na profession ya théâtre te ndeti ngai nasalaka théâtre te mais nakota lisanga oyo parce que nazalaka na Diana azalaka donc sœur na nga vraiment donc azalaki vraiment sœur na nga alors